Edingwe moto na ngenge akufi, azongisi molimo na ye epai ya Nkolo Yesu, epai ya Tata. Bana Matete baza kolela vie Edingwe oyo bongo nzoto eninganaki, abelaki. Edingwe abelaki, akendaki kolandela ba soins na ye libanda ya mboka na Maroc. Kokoma akomi na Maroc, abandaki ba traitement na ye très bien. Il paraît, je confirme pas, on dirait ezalaki problème ya ba reins, mais esimbaki te. Edingwe akufi. Na minute oyo tosola na bino boye, sango ya liwa ya vieux Edingwe, mbula ebeti na Matete. Na minute oyo nga naza na Matete nde naosala bino video oyo. Mbula ebeti na Matete ya bakake ya somo. Or que c'était signal de l'Éternel. Bana Matete bazalaki kidiba, bazoyeba te ke signal moko ezolakisa ke mutu munene akei. Ntango mbula esili, sango eye, Edingwe akufi. Na minute oyo nga na bino tosola boye, Edingwe aza na sa mabele, atiki biso. Par là nalingi naloba nini? Message oyo napesi yango na bana Matete. Edingwe abunda bunda, ayela biso ba ceinture. Edingwe, Edingwe moto na ngenge. Depuis abandaka carrière na ye ya ba catch ti lelo ndenge atiki biso, tomona jamais vie Edi aye kofinga moto na réseau. Tomona jamais Edingwe aye korégler ba compte à rendre na ye na réseaux sociaux. Tomona ngo te. Mais kaka bino bana Matete, les deux oyo ya Edingwe azalaki maladi, les deux bino bozalaki kosala nini na Matete? Bozofete feti ya koko Matete, kasi na ebele ya mafinga likolo ya ba podium, ebele ya ba injure likolo ya podium, oyo ba mikolo ndeti ba Edingwe basala yango te vie mobimba. Toluka tobongisa ba habitude na biso. Bana Matete oyo boraisonna malamu, botala kaka awa tobungisi combien de personnes. Seguin Mignon, mwana de bonhomme, auti otika biso. Vieux Edi akei, Dakumuda nayebi te, mwana Matete akei. Kaka 2024 2025 na ebandi. Oyo aza na matoyi ya koyoka, oyo ayoka. Oyo aza na makasi ya kosalela, asalela. Oyo aza na motema kobomba bomba. To changer ba habitudes na biso. Kofinga na yaka ko régler ba comptes sur les réseaux, c'est pour le faible, c'est pour les illettrés. Sala musala na en bon terme, travaillez, prenez de la peine. C'est le fond qui manque la moyenne. Tosala misala, totika kofinga. Na minute oyo naosola na bino boye, vie Edi akotisa mabele, Edingwe akei, biso totikali. Leçon nini tokoapprendre na baoyo bakoya nsima? Totika mabe, tosala mala. En passant vite fait, mes condoléances à tout Matete. Bana Matete tout, mes condoléances na bino. Eza facile te kobungisa icône. Edingwe asala fierté ya Congo. Parmi le 24 communes, azalaki le seul et l'unique catcheur oyo abunda bakomba libanda, ayela biso mpe honneur, atombola bendele ya Congo. C'était Edingwe. Ba catcheur oyo botikali, bosala fierté ya mboka na bino Congo, botombola bendele ya Congo, bolongola ba insulte, bolongola ba biloko wana mike mike, c'est pour le faible. Botravailler. Lelo Edingwe akei, Seguin Mignon akei, Dakumuda akei. Qui sera la prochaine sur la liste? Tomilengele malamu, toyebi mokolo te, toyebi ngonga te, toyebi mpe ntango te. En passant vite fait, oyo na ngai naloba na bino na pokwa lelo yango wana. Vie Edi atiki biso, tolela ye Edi na kimia. Et puis bobosana te, matanga ya Edi, aza homme responsable, asala mosala na ye na buzoba te. Pas de kuluna, pas de kuluna. Tolela ya Edi na kimia. Ya Edi azalaka moto ya désordre te, azalaka nde kosala mosala na ye, domaine na ye ya catch. Ya Edi abunda kuluna te, asalaki kaka mosala na ye ya catch. Tokunda ye na honneur nyonso, tolongola bafitilite na babuzoba. Bobosana mpe te ke opération Ndobo eza koexiste. Opération Ndobo kuluna eza koexiste. Toboyi desordre na matanga ya Edi, tolingi te. Tolela ya Edi na kimia. Ya Edi azalaka moto ya mafinga te, ya Edi azalaka moto ya kuluna te, ya Edi atombolaka bendele ya Congo RDC et puis honneur ya Matete. Voire même ki catcheur na ye asala ngo na voie normale, abunda ba combat ntina ba Amérique, ayela biso ba ceinture ya malamu. Donc c'est un peu cela pour les Matetois et Matetoises. Tobongisa les habitudes. Je pense que boyokinga. En passant vite fait, lobi na ozala wana na Matete. Koko Matete. Koko Matete, tala Matete na yo. Bato ya malonga bazokende. Koko Matete. Bato ya malonga bazokende. Kota likambo oyo. Lobi tozala epa baye edi wana na vitamine. Tokofilmele bino, tolakisa bino comment bato tout tout Matete tolela ya Edi. Plus précisément na minute oyo naa na Matete. Naa na Matete na minute oyo. Merci à vous. Mes condoléances à tous les Matetois et Matetoises. Voilà, je vous laisse. Merci.